Baloba buka mona buka kwikila, balobi bakozala lokola Santu Thomas, bamona na miso pe basimba na maboko. Na lisungi ya tata ya mboka ya Kongo Central, mwana mboka Guy Bandu afongolaki bikuke na bayi chantier oyo ezali na mboka Matadi, oyo ezali wenze ya Sud pe na libanda ya masano ya ndembo na kombo ya Stade Lumumba. Na bapanzi sango ya Matadi oyo bazalaki penza na kondima te misala mizali kosalama na bayi chantier. Na botamboli na bango bazalaki na mopesi toli na maye matali ITPR, mwana mboka Bidi Ndoma Bigas. Na kulandaka nyonso ina nkango etubaka na ba réseaux sociaux ina tumemona na sigle terrain yake mambo ya nkaka tumemona bisalo kina tango mosi ya mbote e bakenda kosala effort sa moti kangu ya mbaza mataki baka wenze ya bao ya kitoko esala ti bankakalakani manisa na bawenze ya ikele na kati ya mbanza ya Matadi e na nganda ya bantsaka ya Lumumba. En tout cas, mwangisi ya ntsango nyonso ke ya kuyangalala ya kusepela talaka motindu bisalu ke na kudiatila bisa tala motindu mosi ya mbote yo bakiti bametekaka tomona bakiti ya kele population tobila bau babwisa ntima beto bamwangisi ya ntsango bato memona bisa kosala tamodila bakuwa bikuwa kuwa ve. Je demanderai à la population. Na kosenga na bana ya Matadi mpe ya Kongo Central mobimba ya kolandaka banungunungu te. Biso tozali bapanzi sango, esengeli na biso tokendaka bisika misala mizali kosalama mpo na koyeba ndenge nini misala ezali kotambola, mpe tomoni na miso. Et nous avons palpé de nos propres yeux. Comme nous nous disons à latin, Weni Widi Wiki, je suis venu, je vis. Na ye namoni ndenge misala ezali kosalama mpe bato ya misala bazali kosala. Bana ya Matadi esengeli bayeba misala ezali kosalama na Stade Lumumba mpe na zando ya Sud. S'exécute également au marché Sud. Baloba mosapi moko esukolaka elongi te, na lisanga nde tokolonga. Tata ya Kongo Central, mwana mboka Guy Bandu, alobi na Kongo Central akolala pongi te mpe na mayele na ye nyonso na koluka esengo ya bana ya Kongo Central kino esengo na bango ekozala ya kokoka.